nalingaka o mingi londa nani Kadogo ndeko nanga Kadogo nalingaka o mingi ya nanga ya Kasavu tika makambo osala trop c'est trop tika makambo osala po batu oyo vanda na bango balembi ba osepela na ngote otande koloba mutu nini o abimisaka ba audio abaninga to yebaki na biso ye metonde ko bomba non ngalo kwa nga na sambwaki na réseaux sociaux bandeko na biso bazo kufa ba victime makambo nyonso oba ese balobaka oba mida balobaka mutapesa bango ngweza ya na biso lola Kadogo tela makambo mama vie na belle vie oki ko pesa ngo lianzi o sala be mission na poto voix na yo ya voix o yoka voix libala ya belle vie na vida moko nasala présente ezalaka na vie moko lelo mpe aza na mboka ya poto natiekaka voix bandeko lelo naye koconfirme baese bamida bandeko belebele bapesaka bango bamatière epa bandeko na biso joue la reine olaki na kodéfendre bato ya famille libota nazoyoka o te tendresse dibinga yo wana kanga koto ya les abakuki yo olobaki ozana mpona kodéfendre famille libota naomona o te eboti na baparent eza nini ntina nzambe eza nini soki tona baproblème toconfiance epa nzambe ti soki tona baproblème mpe oyo esengi ti mpona makambo ya libala boti na baparent ezala nini tobenga baparent tosolola moye te nayebi makambo wana te mama nayebi makambo wana te ntango batindelanga émission ya fi yango wana oyo asalaka wana mama natali émission mais lo na regretaka po mamundibu nayokaki na live yango mamundibu abengaki oui nasepelaki babilo mosu alobaki bapropos mosu atenaki adefanda ngai mpenza mais bilo mosu nasepele nango te oyo ya kofinga mobali na ngai wana mpena j'ai pas aimé nga personnellement lelo nayebi soki ake ngai na dadi toa na problème ata moko te donc basala baémission 1000 mais ngai na dadi toa na problème te mpo to bakanga yango te baclotira yango te moto mpe asukisa mpo to aza te donc soki nasala badémarche naoleka te na internet na bandolakisa passeport na ngai tala delisika oyo mpo tosala yango nasengi visa Grèce nasengi visa Grèce parce que nana choix te nasengi visa mpenza ya Grèce o Turquie non Grèce nasengi visa Grèce nde nazozela siko naleka nango na bandolobaki tabotala nasengi visa botala bo basalanga refi na bandolakisa bango bapasseport nyonso basali nanga refi botala botala Bonjour, bonsoir, abonnés à Rosie Muchopi officiel partout dans le monde. Bateau nos bolingara vraiment Rosie Muchopi ça dépend l'air écoute ni ngana bino Rosie na bino yeyo tinabina na yebi ke mikolo bozo consommer bosoto ya paka juma. Bomone ondeni. Na ese bino bosoto paka juma yango si boza poster deuxième saison, bo sengi deuxième saison. Toko etila bino bandeko mususu na deuxième saison. Vraiment merci beaucoup na bato o ba pesinga yi confiance. Balabi non babi Rosie Muchopi eye. Balabi ba abonné à Rosie Muchopi ba baptiser chaîne na biso ba abonné na biso ba mi pesi kombo. Babi pinda veut dire Soroza penza le warrior de Rosie Muchopi il faut manifester. Quand on est dans la famille libota, ndenge to monaka les abakouk na minute européen ba le warrior de Rosie Muchopi ngate mna pesi yango. Quand on va pesa nga fille agitation oh là babi fille agitation etikala ekanga elata nzoto pesa la maka ti lelo fille agitation aosa msala na ye lelo le warrior de Rosie Muchopi eye
na pesi ba wario nyonso ya Rosie Muchopi bambote babi bon manifester divine manifester babi le wario de Rosie Muchopi babi groupe à WhatsApp ya bato ba soutenir Rosie Muchopi le lorsque groupe est commis le wario de Rosie Muchopi babi famille à Rosie Muchopi ba le wario babi pourquoi pas babi ngaba baitenga ay babaitenga bangada boya babi boya atetala kali wario siko na théâtre babi le wario de théâtre siko yé pa Rosie Muchopi bato nyos bolinga Rosie Muchopi ba bonne nyonso boza awa boza ba le wario de Rosie Muchopi na minute on a bagagi na biso banda okoma les amis de Rosie Muchopi le wario di rire babi le wario di rire ende au sexa bino le wario na kombo na pena baptiser biso baptiser chaîne tozui yango to yamba na mutema moko bandeko ya kati ya groupe ya WhatsApp na ebisi bango deya kombo wana déjà baza d'accord nango là na profiter na pesa non famille na nga ya groupe ya WhatsApp famille ba soutenir Rosie ba ba mi te malamu ba o ba lobi te Rosie avancer akende liboso to poussa Rosie pour à tourner ba film à tourner ba gag na e moi là aussi appelle mission ba invité pas moi checker moi le chocho o ba batinga Muchopi le chocho et la kisini le chocho eza l'art nga benga ngo wana mona le chocho faut misa na le chocho na seka pona za na kanda te bandeko na ngai na seka pona kanda te na pisi no mbote na baebanga babi le wario de Rosie Muchopi ya famille ya groupe WhatsApp ya famille ya Rosie ya groupe WhatsApp na pesi mbote na mama na nga Violette Dinganga kana secret babi motema ya papa Simich Kaniki na pesi ba mbote des prix allemand et des prix Belgique yoranga Allemagne des prix Belgique na pesi ba mbote na pesi Belding Sengo motema ya Frankie Ikongo na pesi ba mbote depuis Paris na pesi pe ma maman chérie babi maman présidente maman ya biso Maria Fina babi Maria Fina babi autorité morale passeport rouge mokonzi ya dollar et kwanza euro nyonso ya ye babi maman chérie na pesi bambote vraiment babi ba bon séjour na biki na minute za akini awa de pesi bambote na pesi pe mon général Emilia babi maman sociale na pesi bambote mon général Emilia de Prelman na pesi pe Titi Kambulu na kati ya Zurich na pesi Nathalie Kalaba na pesi bambote na pesi Blanche Matondo na pesi bambote na pesi pe Nadège Momoti Nadège Momoti na pesi bambote papa Devski Ntsala babi mon papa Devski Ntsala batu nyos boza les amis de Rosie Muchopi kuna le wario de Rosie Muchopi na pesi bino bambote boza tel bébé na kati ya groupe WhatsApp bamsuba lobaka te ba bébé to kudia na pesi bino vraiment mbote boza tellement épelé mama na ngayo bazo publier biso na YouTube bandeko Jérémy Chaban j'étais sali ya krina yo ekangi ngana esa bino ngana Rosie Muchopi tolobaki yango bandeko na ngali kambo yo naza déçu na désolé babiso ba Rosie babeta biso na ekuruze ti tata kufa loko ya Yesu nga babeta nga ya boy babeta nga ya boy te babeta nga basete ya boy bande utonde koloba mutu nini o abimisaka ba audio ya baninga toyebaki na biso ye metonde ko bomba non ngalo kwa nga na sambwaki na réseaux sociaux bandeko na biso bazo kufa ba victime na kati ya réseaux sociaux eza na bato o basalaka bandeko lelo na ko confirmer ba ese ba mida bandeko belebele ba pesaka bango ba matière et pas bandeko na biso ba collègue na biso toyebaka kaka nakoloba baloba te lelo oyo nga moko matière elinga na makolo na nga timbi ngabi non ya na biso koza égoïste te
ya biso koza mteya mabe pona nini bandeko bazopotana YouTube lelo bato bakomi koganga na kati ya YouTube bato bandi kosilika na kati ya YouTube lelo tokomi mutakala na biso bimi kaka boye na YouTube lelo toza na valeur te lelo toza na respect te bato nyonso bakomi koloba bato komi komitunga biso moto toza stoke tournage nani yango aloba ye makambo moto pena likambo alobi eza esolo mais eza nani toyebaka te tovanda na bandeko mosusu na kati ya mosala na biso balingi biso te nayebi te soki mpenza moto ye moko mpena conscience na yo ovandi olobi na opesa audio oyo mpo ndeko wana sambwa esalaka bino ndeni bandeko na ngai naseki me nazongi na liedan non trop c'est trop lelo nanga moni te ma vie ya ndenge aleli na internet ma vie aleli na réseaux sociaux na émission ya elubu na mamu bandeko nanga poani ate nalibali natika makambo kodefendre bacomédienne na bacomédien namoni kotika ngo efongoli omoni makambo efongwami na réseaux sociaux makambo efongwami na réseaux sociaux non naye kovandela kiti nanga mama bijou la reine olobaki na kodefendre bato ya famille libota nazoyoka o te tendresse dibinga yo wana kanga koto ya les abakuki yo olobaki ozana mpona kodefendre famille libota naomona o te bazosakana na biso na réseaux sociaux boye mpe tozoyeba moto azosakana na biso azokosela biso makambo na réseaux sociaux azobimisa makambo oye avanda na biso na kati ya réseaux sociaux tokangi minoko tovandi nga alobi non nalingai naloba na live ya samedi mais saint esprit akotela ngai na bino oloba te mais moto ezopelaka kaka bandeko toya bazoba te pourquoi tolingani te pourquoi parce que na oloba makambo mibale makambo ya fleur bank eya na deuxième partie oyo tolobela no première partie bandeko bosoto na biso il faut biso moto bomba yango lelo biso baartiste comédien tokomi sali na réseaux sociaux lelo bandeko na biso bakomi kobaye balobi ke bakomi komona importance te en tel na théâtre te parce que baoyo baolungana te makambo ezobima na réseaux sociaux tobitunaka makambo ebima na réseaux sociaux nani oyo abimisaka yango tolobaka na émission totanga nkombo toyebi bolobaka te non omoni lelo makambo efo esila non komba biso na biso tokoki kobomana komba biso na biso tokoki kobomana pourquoi mpona nini bolingo eza te ndeko naomona mama na yo ondimi na oteka ye lelo osi tozongi na libala ya papa na biso producteur na biso major zolozolo ya te elanga kuna telefone bazobenganga nayebi te akati tika na wakati telefone ekota charge lelo producteur na biso major zolozolo lelo azalaka divorcé boyebi ke major zolozolo aza divorcé yango wana alobi yango divorcé mpo ezalaki na comédie na biso moko alekaka na émission asalaki émission mwasi ya major zolozolo ya poto atali émission alobi oui major asalaka nde mobulu boye lelo libala major ekufa ya major producteur biso major zolozolo nani ayebi yango libala na ye ekufa mpona comédien oyo mobali azosala baémission mpona kofinga bandeko na biso ti tovandi toya bazoba te totiki bato bafinga baloba mabe mise kitoko te boraisonne mpe bato tookosela bango makambo bato toofinga bango na kati ya internet le tozalaka na kishasa tondeke kolia na bango tobandeke komela na bango tondeke kopesa na mbote lidosie wana major abosana yango te evandaka ye ti lelo dossier wana ya major zolozolo pwani tovandi kaka boye mutu moko boye oyo azali na kishasa ake poto lelo komi oloba naa te mpona osite kutu bakombo mpona kopesa gasi me bandeko bayebi ndeko na biso ya mobali oyo aza na france oyo osala makambo ya boye eya kitoko te babetelo maboko non toboyi te sala émission sala analyse nao kitoko mais kofinga baninga te soki oyebe basekret bato ifo yo koetalongo na tele pwani ata nzambe osepela nango te na lola osepela nango te babiso totyala mabolongo na se tolobaka un jour viendra
to yebaka bamboma mabe na théâtre babombama loko balibanga mboka na kati ya bagroupe ya WhatsApp nasala te bajete ofio asala na TikTok tokoti bata kati ya groupe ya WhatsApp avanda alobaka te bino boyebi teke ndoka nde yindi spion monene mutu mabe oyo azoteka baninga babimisaki ya Jérémie loko ajouaka barole nde bilobaloba Jérémie songisongi muchopi loko alobaka muchopi songisongi batu mutu nyonso alobaka likambo songisongi nde wana eza na bandeko na biso avanda ye mosala na ye kaka soki aotala live loko akuna bawifi ezaka ofele abengi abandi kodetaye baninga bandeko na biso bango mpele baotala na bango bayebi na bango mutu na makolo te babandi koseka eza kitoko te yaya na ngai nalingaka o mingi lola ya nani Kadogo ndeko na nga Kadogo nalingaka o mingi yaya na ngai Kasavu tika makambo osala trop c'est trop tika makambo ozosala po bato oyo ovandaka na bango balembi baosepela nango te baosepela nango te moni telefone naza ya bamessage na yo bamessage no ezanga na telefone awa ngai nazana te mpona kopanza bato nazana mpona kosangisa bato me yaya tolembi makambo nyonso oyo baese balobaka oyo bamida balobaka moto apesaka bango yango eza ya na biso Lola Kadogo Lola kutuka Lola nde moto akufa ti Kadogo oyo abiso Nadine Kadogo ya po nini po nyonso etale biso tala makambo mama vie na belle vie oke kopesa yango liyanzi oyo asala baémission na ye na poto voi na yo yaya biso moto tala ngai asekaka ngai abitala baoyeba te voi oyo elobelaka biso me toyebaka te eza nani ya telefone na ngai nazwi temps ya ndeko na ngai bato balobi likambo ngai bino tokobokola buzoba te mponi yaya soki osala mabe ifo toyebisa yaya osala mabe yaya ti asalaka apesaka bakambo na biso alingaka te batanga nkombo na ye yo monaka ngai na nde kopesa baaudio yaya lobi te bomamikela yango mochopo nzoka nde yo moto ande kosala yango motu bozalaka nde moto abetelinga lisolo eza kitoko te na mboka esika ozali boza na ye bobebani ndalobi trop c'est trop jamais bano bakufi mingi bandeko ete live oyo asalaki live oyo ndeko na biso wana ya mobali yanzi asali ndeko na biso atie baaudio ya koloba na otya kaka voix mpo boyoka voix na ye nini yango eke esu wapi tielanga yango nano tielanga yango mpo mona tolingani te bandeko na ngai mpo nini oyo liboso tielanga audio ya liboso tolingani te ovanda mpe bayo tokotisi na groupe azoseka mpe na bandeko na kati ya groupe ndio anda azoboma makambo nyonso bozoyeba na kati ya groupe bandeko bazozwaka baobimisa baopesa bandeko ya libanda eza kitoko te ata ese azalaki na biso na kati me makambo mosusu eza bandeko na biso bazobimisaka eza bien te tolingani te pourquoi toobomana nde se voix oyo yoka voix libala ya belle vie na vida na moko nazala présente ezalaka na vie moko lelo mpe aza na mboka ya poto natie kaka voix na bato mpena boyebi voix na bozonga bato bosololaka na ye so bovandi mpe bobamina eza ye po nini moto atindeli nga yango na video otya osala yango bavandi na ndako bavandi nga na ye ate mpo anapelisa natumba te nga na ye kaka koloba yaya tika soki bato bayebaka na bango keza yo baboya kotanga kombo nga siko natangi yo eza bien te nzambe alingi boye te mpo nini nango tala lelo moto epeli na kati ya internet moto epeli tovanda boye kaka audio ebimi tovanda boye kaka likambo ebimi tovanda boye bandeko baswani mpo nini mpo nini kokosila baninga makambo mpona
mpona nini okozwa baninga obengi baninga lokola ndesi oza ya kishasa moza ya kishasa te mpo nini natumba kaka zamba daya tobimisi mutu moko etikali bamisusu baza ebele baza ebele baka mutu moko pete baza ebele mais oyo tocible eza ye wana parce que ye avanda na ngola bamavi bakendaka mpe bangola bayebi ye so mavi okozonga ya bato bovanda na bango mpo masolo baobeta bamutu abeti lisolo oseka azalaki na bino siko mutu azalaki na bino aye nango eleki nango soki ya solo to ya lokuta aye kobimisa ngo na internet ya kitoko te naoki mpasi le namoni mavi ya osala emission azolela oyo bato bofingaka sara botana na age nini bandeko na nga mama fi aza na kondima abota amema mwana mpe bakangi maternité te ndeto wana esi batiango limite ya bato nombre ya bato bakota te bamama mikolo kutu mama mokolo kutu 5 et quelque 60 ans maomema zebe aoke bota na maternité na mwana 14 mwana 12 biso nyonso akuna na mbeto maternité bakanga yango bafemme sage yango balobi te biso toclôture tondo sukisaka bana 30 ans 50 ans to 40 ans n'importe quoi kolingisa mama mokolo bongo ya mokolo bongo na kati ya réseaux sociaux mpasi oyo avandaka nango mpe liyanzi ndeko na biso mobali ozo tuta pena obangi ata kilo ya mama via te yeye mpo nini mpo nini kofinga kei kofongola fenêtre lumière ekota mpo nini kofinga so ofingi na internet esala biso ezwa nini le contrat kutu ozobebisa relation na bandeko na yo toyebi lobi te yaya toyebi lobi te fongola sino fenêtre oyo kuraka boyoka mboka mombaka kuraka oyo fenêtre oyo bende yango makasi mpo nini vraiment bandeko na ngai ezalaki première partie nana esengote te naosepela te liane je vais te taper après kombona ebimaka na internet mpo oza motungisi makasi yango omoni bandeko na ngai likambo oyo ya mibale oyo eza awawa dossier ya fleur bango asayelinga audio awa mais bokoyoka audio wana bino mo bokolanda audio wana eza vraiment pasi fleur bango azoregrete mingi na mama mundibu tolanda nanu nini ya dossier ya fleur bangu bongo tikona koexplike bino yango nanu mpo bato balobi o fleur bango libala ekufi tolanda nano nde mama mundibu ande koloba soki omoni eza na biro sala nzela na yo fleur nde oza wana poto eza kaka somona vers mibao ya poto alors soki mobali wana azaka moto malamu je sais pas azalaka mwasi to azala mboka nimo je sais pas soki pefetake ozala mwasi na ndako okekaka fleur wana okeyeba na mwana bato tomoni na bibeli kaka mwasi na poto je t'assure, on va exagérer pour rien. Soki omoni eza na biro sala nzela na yo fleur nde oza wana poto eza kaka fovembe mibao ya poto bika poto mbele mebisa na poto te jabi poto audio yango wapi yango lisusu elimwe ngai awa mibao ya poto bika poto mbele mebisa na poto te jabi poto mbele mebisa na poto te oa mwasi kitoko oyo depaka ata na mobali te nani mwasi na yo wana fleur oza nango ayekokasi ozalaka nango yaya nzela poto eza te kaka na dongo eza te kaka dongo afona nkende sepe mwana na ye moto abalaki nayebi te so ezalaki mwana na yako wana ezalaki mama mundibu fleur bango alobi aregretaki parce que tosole mingi na fleur nga abi fleur parce que nga nabengaki naselaki fleur message nga abi fleur
problème nini yango yo sur internet non kabona pa dadi fleur alobi na ngai Rosie na kabona pa dadi wapi de fleur asaleli ngai ka bakata na message oyo na osenga to landa yango fleur a regretté ka makasi po anini alobi mama Mundibu aza ya na eba sololaka quelque soit soka atalaki direct amoni pena ke nga ba olobaki ngai na bomi libala na ngai na papa dadi fundu na pesi ombote mobala lolenda mobala kimia mobala alinga mwasi nae il fallait abenga nga akoye kosala réaction au thé parce que maman Mundibu a monté à théâtre l'air il a confirmé bato belé pe ba confirmer que oui Fleur Bang bakabona mobile nae mais Fleur Bang oye bisanga na ngai papa dadi na mwasi wana bakabona kala avant bon basala libala pe mwasi ngo abala na epé déjà abala na ekala bazana bona relation na papa dadi te bazana na problème te pe Fleur Bang wa lobby Rosie lelo ngai sino sa ba démarche na ngai portefeuille na exposer on na télé bato ba yeba ke Fleur Bang azolandila makambo ya poto ndenge ba refula ngai fona sa ba émission ba ngai bisa bato ke ba refule ngai nde bato ba sepela asali message oyo po ba fan na ye bandeko na ye bato bolinga Fleur Bang fa on peut sans téléphone na wana o bato bolinga Fleur Bang boyo ka message au Fleur Bang alobi po to chité na biso na message yango ngana bino to landa message au Fleur asali eza vraiment mulai mais bozo penda temps boyo ka yango ndenge alobi na okikutu na mawa vraiment na yeko comprendre que maman Mundibu ayebaki na ete yele ramona kantika eza solo pe Fleur Bang ba beba na mobile na nzoka ndi ba beba na kité mais Fleur abi akobenga maman Mundibu ye moko ba solula bandeko na ngai Fleur Bang ngo yaya ozwa caméra otila bandeko ba yoka mpona ko simba loboko te usalinga message soki ba émission zoleka ba blé zoleka na YouTube so nga mutu na pesi ba journaliste ni na pesi ba matière oseki singa kutu pardon mama oyeba te ke tozala bastard tozala bastard boyo oyeba te ke tozala bastard toza bastard ce n'est que normal soki tovandi ali ba journaliste il faut baluka basala baluka base na bango ti boyo yeba ngo te botina na biso tina musana na biso ezani tina ki artiste ezani po ba créer la makambo ti tina na biso ezala po ba créer la biso ba makambo oyo ezate bango bazalisi yango donc bango bakoma banzambe ti bakoma nzambe za eloko est impossible pas nzambe za pas bata mokili za impossible et pas nzambe za possible et pas nzambe eloko ezalaka te nzambe akozalisa biso bata mokili tozalaka te na mokili tango nzambe asala mokili tozalaka te ale nzambe azalisi biso asali biso tokomi ba moko bato tokomi na mokili ce n'est que normal biso pe ba artiste tozala bongo donc eloko ezate bakomisi yango donc voilà donc pona oloba ndenge yo omoni na internet ndenga pe Fleur na monyango ndenga pe na monyango na vande kutu na monika bato ba obenga binga to sa émission kama émission fumana ni ngote to sa émission pona ni te boyo so kama hamuleze na internet makambo nini lisusu babandi kotindela ngai ba lien ya émission batindenge lien émission boyi alobi ke soki kaka na tie otie dio ana Fleur oyebaki ezangai kaka po atindela ikanga aussi kanga Fleur pande na sana boyi makambo libala na ngai na mbai na nga ayena sato sola ngona mutu na sali pe odio na tindeli ona baboma ngate baboma ngapo lokwa na otika osala ngata mkomote ata mkomote na osala ngo na otika osala ngo te puis makambo na nga na okozo ngo te na kina pesi ba journaliste jamais iboti na ba parents zanyi tina nzambe zanyi so to na ba problème to confiant et pas nzambe so to na ba problème pe o esengi ki pona mamba libala boti na ba parents alali to benga ba parents to solola sikona kezo makambo na nga na expose ngo na internet n'importe quoi vanda na mama na nga dadi to na problème ata moko te to ki to ko makasi ti ba osa be mission na to seka kutu
toseka to batindeli nga atindeli nga ifundu ta émission ba ototindela nga ba otindela nga subi ya mibale so ya mida salaki na tindeli elisusu na seki toseki abi makambo ebandi lisusu on makambo balokota ngo nga abi mais toza ba artiste toi ba artiste so bavandi matière exacte faut pas créer les biso abi moi était na makambo wana te mama na makambo wana te to batindela nga émission fi yango wana o asalaka wana mama natali émission mais lo na regrettaka po Mamundibu na yokaki na live yango Mamundibu abengaki oui na sepelaki ba blom so alobaki ba propos so atenaki a défendre ngai penza mais blom so na sepele na ngote o ya finga mbali na ngai ouais pena j'ai pas aimé na baki na obenga na privé tozana na ba numéro to solo ya moto pesa na ba bonjour les kiboni ya bien ya mona obenga to solo na ye na solliciter vraiment na epse ki ya kotana pendo beti à côté so yoki likambo za numéro nanga il faut benga nga nanu peki na ngata na yoki boye live mo ba osala kuna ba lobi boye yo yebi makambo yango yo sali bo ngani no epse so no permettre ya kota live lo ba boye mais ya kolobaki ya kubanda mbala moko kofinga dadi c'est pas bien c'est pas là non mais aza ya na solani na nda babete mais na solani vraiment calmement non yebisi do asali ezala te tonga jamais nde toza boto ba collègue na yoki likamnati ya muchopi soit ba lo ba osali muchopi émission alenga pe na koti na bando finga mobala muchopi sans que na consulter muchopi na tuneza ni ngama mbele le kana ba internet ya ba prise ka ba mbele ya diane kama wanga tango ba makamne zo renye tango na mona ki ba émission ba osala ba comédie mususu ba bengi ba finga mbala diane na benga directement na tala na tali na koti na live na tali mais na benga directement diane na prise quand tuni makamni na oyoka na omona bo yo moko permettre ba finga mbali no boy diane biya ya kamusanga na tindi mutu te na tindi ngabi même c'est pas bien kolinga ba avant de réagir na émission mutefona benga kolo émission parce que nde kolo likambo parce que nde tuzala na ba numéro jamais okokota ngapi na bandi kofinga mbala diane jamais ndokota na finga mbala presque jamais ndokota na finga mbala muchopi kutazabwa non c'est pas bon j'ai pas aimé vraiment yango no benga Mamundibu na solana na mekotali c'est tant que yaya il doit sali za bien te à défendre nga oui mais ba propos soit tenaki il fallait pas le bango il a fallu benga nga c'est pas bien ok aussi problème ezatenga en tout cas moi personnellement il on a ipsoka kinga da dit on a problème à ta mon côté donc bon ça émission 1000 mais nga da dit on a problème te poto bakanga ngote ba clôturer ngote mutu pe asukisa poto azati donc ceux qui na sala ba démarche no les catines internet na bando la sa passeport na ngai tala na zo sa ba démarche à poto tala bo na sala ngote aussi na sala ngote vraiment na sala ngote donc dès avant d'abo bango ba yebi loko nga na sala te mais un jour surtout ka ba mo ra fleur à poto parce que la réalité eza ebelé la réalité est ebelé basalinga déjà refus 2 fois na Schengen bala moko na ambassade ba mo basalinga refus to bandela na bandeli makambo troisième fois yango na bandeli sikoyo po to sala ngoto na sengi visa Grèce parce que na choisi na sengi visa penza ya Grèce au Turquie non Grèce na sengi visa Grèce na zo zela sko na leka na ngona bandolo bake na tabotala na sengi visa botala bo basala nga refi na bandola sa ba passeport nyoso basala nga refi botala bo eza atina te mukile loba na ngo to sa ba star ce n'est que normal il faut baloba il faut baloba likambo ba yebite bango ba tiango ali ekomi sujet ekomi pe les yeux en plaire eza bongo tenga de mata moko na de dit on a problème ata moko te donc ata to soigner ni ana mbai na to zakito azo ya kutu au ya karate bientôt mobali azala na mwasi na poto ko beta ba 7 mois na Kinshasa yo so mona aussi 7 mois penda 8 mois na Kinshasa jamais poso azala mwasi
na poto nde na oki ba émission na bango ba osala ba ba kita dia za mwasi na poto ba o continuer so nini aza mwasi na ndako mobala za mwasi na ndako a permettre mwasi na pa yebi ki mwasi mususu abala mobala bala mwasi ya théâtre na Kinshasa ndi bango ba benga ba fille théâtre bala fille théâtre na Kinshasa ayepe asali pe 2 mois 3 mois madada beta ba 7 mois autozala azaki na azaki année passée azaki na août ayaki na août azongi na février siko azoya lisuka la te donc au ça 5 mois siko yebisanga bon nzamba azwaka lokumu nyoso ba oloba nzamba azwaka lokumu bibelo baloba mabe na yo me bakuto na ngote donc koloba bangwana yango nde eloba na ngate ki boya dadi to sala bo non ba ba yebi o ngato sola na dadi te na ba yebi o to kana raté o to sala raté o ninte donc ba osituka ebele nyoso bakinda poto baloba ngote ba kana TV balobi na osaba démarche o kaka pour aki donc même na beti 10 ans Kinshasa même na beti 20 ans même na sali 5 ans pour na okaba msuba lobi 20 ans de mariage baba na 2014 problème ezati même si on a sali 6 ans de mariage ça ba msupi ba sala ba mariage liboso na ngai baza ana Kinshasa bazali na yebi ba fille belé bazali ba garçon pe belé bazali ba msupi ba sala ba mariage ya obatama bazali mais ba vivre moi ça za kuna mobali awa to mobali za kuna moi ça za donc c'est normal so pe na lobi le na vana ningi na ngana vana na Kinshasa munaza mobali na ngazwela nganda kwa installer nga tuma kamnyoso na za bien so na bina lina vana na Kinshasa esanga ni et c'est l'autre donc c'est ça aussi c'est ça et l'on a ngana loba balobi na succès si là déjà 600 nyoso 600 moi si nyoso so bali il faut comme sous ordre mobali na ezate ka kinaza na succès nde na zaki liboso na zaki célibataire na osala ba succès na kia na tourner non ça na bisongo ezala suna mbongo malongati donc ezate ka na kende na mimoni sana za na visibilité mais na ozwelo kwa malongati non na joana SB muto aza posa na ngamona ngana joana SB nesina comment na tikala mingi ko jouer kana SB donc so pièce moke leki na zate ya mibale banoza so pièce mibale leki ya misatu na ya mibale na zate ya misatu banoza donc c'est comme ça na comment jouer mingi na SB o alinga mona nga ayi na SB atali amona nga na SB siko balingini na sani na zongela nde na zaki afana bala na kiawa na tourner ba te musana biso tango zo mona na mingi ba problème peso bakisa ba problème pe ana fanda na mona na mingi te mona na ba problème elandanga non parce que ça peine ndenge na ngati ezande na ngate donc eza komi tout ça manote rosingai na za problème na dadité na nga problème ata mona dadité pe na kokopesa pe matière te na YouTube ke botala nga na mbai na ngabo so eza ke nga mbai na ngato za ba mésentente to traitant au boy so ke simbité so ke simbité to bengi ba parrain so ke simbité na funge panzambe donc c'est comme ça nga na zalaka na ko exposer comme na internet te o bango ba bimisana bango ba yebi source ska ba zwe bango ba yebi ska ba créer ngo bango ba créer kaka ba créer so ba créer peut ça bango ba base na bango ba zo bambo na YouTube c'est bon bolo ni okimona parce nga kuna mona na passe ya liboso akutengi ndaki bangingisa Isaïr ningana ki flora bali mobala mutu mwasa ya mobala flora alobi flora bakenda mobala flora na mbongo soki ya ye soki nini nyoso bayebi yango te donc eza kuteloka olobate nazana nga kuna te baloba oloba eza internet pe le kaka lokwa mpe baotika oyoka peta mungungu na ngati donc ata i na ngata ona nga ndenge ya liboso ebimaka tina ndenge sile lokwa mpepe donc o pe eoleka na ngoka lokwa mpepe donc nazana nga kuna te so bino moko bosala émission wana ezo dépendre kana bino me ngande na oleka te kakipaka kokolo vraiment kakipaka kokolo fali pardon non lobate surtout un système ya Joseph Kabila donc ofingi otienga musapi na miso sali boy otika loka ina ngate ona ngate na perdre raison aussi bon na bonga na obima moko na bengo moko
na bengo ya moko nenga kuna lekelo na ndako mais moi pesa makasi so na bimi na kiba démarche mo so na yé comme ça na salo sino ya na ndako. OK, merci aussi. Bon, bonne journée alors. Bino mo boyi ko landa Fleur bangu ndenga lobi asali message ya mulai po a expliquer. Bonjour vraiment tant bino mo boyi ki Fleur bangu bakabona bona mobile na été bazana bona papa dadi mobile na e bazana bango. Et ça la passe bande ko na ngai to pesa ba artiste na biso chance. Poto eza paradis te bande ko poto kutu bo minga mino kutu ko baye bolingo zonga Kinshasa bozonga Congo. Exactement, ce qui est l'homme zamba pamboli bandeko babali un mois une année bakie poto eza problème te mutu na mutu azana ta on zamba bongisa ki pona okende poto. Fleur ndenga zabo to soli na nga ko yamba Fleur ako expliquer biso. Oh Fleur aboya nzela Turquie aboya nzela ba Grèce boy na boy. Ariye mo ko expliquer biso le pourquoi boya. Mais nyonso wana Fleur ayebi yango te boki makambo ba visa Schengen ba ambassade makambo nyonso boy na boy. Nyonso batika yango pa ya Nzambe. Okosa pe 10 à 15 ans soki Nzambe lobi mokolo ke poto. Exactement yaya. Ba couple belé zaka na bato ya théâtre te. E ba couple belé bato musu ba balana. Mobala na poto tisko mwasi no akenda te. Ba boyana te mokolo tana ngo kokaki Nzambe lingaki po akei. To pesa ba star na biso chance ke bo blessaka et ça la passe. Mais Fleur akoya kotangela biso mutu nini o alamusela ka e dossier wana o akosila ke makambo. C'est pas mutu ngaza na posa pa dadia zoye na oyeba wapi. O vandi o créer matière na pona Fleur bang poani. Fleur ngwa sala bino nini à chaque fois mobile na koza na kimia te ata bino moko vraiment. OK, merci beaucoup pour na ngana bino to suki awawa. Analyse o na sali soki esepel si bino te bolimbi singai mais na lobi kaka vérité to tika ko bombaka ngaso na yoki lisusu mutu kinganya lobaka mabe ya ba comédien ba tangeli nga kombo na eko tanga na eko loba ndeko na nga tika poza bien te to ko banga yo ba de ko poto ba koma ba commentaire kasi botanga ape koma mutu ngote mutu ngo zo sa mabe botanga apete te ngaso na yoki na likambo mutu parce que photo to kate hémorragie oyo baso kosela ka baninga makambu baninga musu aza ba innocent ba yebe loro te le bo kosela ba makambu ba misu ba la ta ba fardo bino bo zongi sima loko ba yebe loro te non mutu asali mabeto tangi ye pomba la sima sala yango te eza bien te kitoko te eza mabe poani bineme koti makambo bele koti ba poison ba maladie ba rende koti parce que mutu moko bo soi-disant de kona biso yene mutaso ko italaka biso zo instalaka biso loko a mise à jour na internet te nzamba lingi boete ya kitoko te bandeko nyonso bomoni mutu na tangi kombo bomoni aza na kati ya groupe opo ba groupe musunga azala te na kita bo retirer ye po makambu bombama kitoko te poani basika na so ofana kimia te to ofana kimia te pendenga na salika analyse na ngabo o mona ka lobi na ngoka na buto baselinga pa analyse bandi ko finanga pa de YouTube etambola ka bo to lobi vérité po makambo wana ekatana ya kitoko te nzamba linga aboete to vanda ka peto loba pe muninga sali muninga mabe lobi na ngezande nga bozina lele na tia mabolongo na na sena lele na likambo nga yeba te na lela bosko na jiti muto na makolo na limbisa jamais bisous ba etokuta mbalasikma na pesi ba wario de Rosie Mucho ba wario nyonso ya Rosie Mucho bato nyonso bo soutenir Rosie Mucho ba wario ya Rosie Mucho na pesi no mbote bo mesana ele okocha obinga na wario ya Rosie Mucho fi agitation famille wario boza awawa na linga bino mingi tokuta ni sumbala sima bisous ba bo consommer bo soto ya paka juma po bo soto le resi la bo mona dia na programmer les binoti bo mona ba cardozo wana ça vraiment qui tourne makasi. Merci beaucoup, je vous love. Bisous bye. Na bon sanité parce que na bika bisous bye réalisateur na ngati na bon problème na pesi notre réal on sélection ça qui tourne makasi Eriad Lina babi yende papa na bango Eriad Lina na pesi pe Michel Afro babi na pesi bon on dit ba simbe équipe technique à Rosie Mucho bon on dit ba biso bébé
caméra pena ba ba osala musala ezala babi ba technicien ya Rosie Muchopi officiel bango wana ba osala musala malamu so pe ba remarque ezali ba critique bokomeli ngai na numéro na ngeza affiché et ça là vraiment bien même un commentaire bien ezala bien pe na kati ya internet ko finga te po eza mboka na ngati nga lobaka vérité to ala posa théâtre ezonga kitoko papa kwedi yo akufi akundami kitoko akundami kitoko président de la république aye avandi aye kolela pa kwedi ngana yo eza bongo te manzita lelo yo awa akufi ba kundema Denise oya pa fachi pa oya lisusu bongo ngana yo matongi ba mama wana ba papa na ba yoka n'est pas fachi alobi non théâtre qui songi koti makasi et bon na papa na maman va tout fêter ensemble oh bon na moi je tout fêter ensemble comme matongi ba tonga nyoso ko chocolat poani bino ngabinga ko na zuba pasongi na maboko na ngabinga tika bino te ba doyo sambu sur internet non tika bino te ngabino lisu likola lisu pour beau changer faut tout temps là ba kombo la bino pona beau changer des personnes moi na ba de ba osa sur internet d'ailleurs tu comprends ba Musu major Lux, major London à Paris kuna. Wana kuna London à Turquie kuna. Bisous bye. Rosie Muchopi star.